muzalisi na nyonso toye lisusu epai na yo nkolo na tongo na lelo mpona kosala mosala na yo. Tobeleli presence na yo na tongo na lelo na mama moko na moko oyo akutami na kati ya lini oyo pe ba mama oyo bamoni bakoti na lini oyo te. Nzambe bakufi na tongo oyo baye kopambola yo te. Tolingi toyoka liloba na yo po ete liloba na yo eyeba kokangola biso na kombo eza likolo na bakombo nyonso nde na bondeli boye. Amen, amen, amen ba mama. Maloba na Nzambe lelo ekutami na 1 Samuel 15, 22, 26. 1 Samuel 15, 22 à 26. Alléluia ba mama. Toyoki lecture ke Saul azalaki lisusu mokonzi ya Israel te. Matei oyo nayebi te mama Iza soki azali ko se souvenir na koma Matei oyo mukolo mama Iza ateya Matei oyo na lini ya tongo na 2021. Amen ba mama. Lelo na se souvenir na Matei yango pona koka koteya yango. Tozali komona awa ezali kozanga botosi ya Saul to kozanga botosi ya yo na ngai. Po lelo ezali lisusu Saul te, ezali yo sikoyo na ngai. Tozali kotosa makomi ya Nzambe te. Tozali kotambola na mibeko ya Nzambe te. Tozali kosala oyo mitema na biso ezali kolinga. Tozali komitambusa biso moko. Mutu alingi toli ya Nzambe te. Mutu alingi asala oyo motema na ye ezali kodirige ye. Mutu azali komikomisa prophète. Mutu azali komikomisa bishop. Mutu azali komikomisa docteur bien-aimé. Mutu azali komikomisa évangéliste. Mutu azali komikomisa pasteur. Alléluia ba mama. Amen. Na yango lelo temi na biso ezali Nzambe asundoli Saul. Nani asundola yo? Pe Nzambe asundola yo pona nini? Lolenge na yo ya kosambela eza lolenge nini? Lolenge na yo ya comprendre makomi ezali lolenge nini? Lolenge na yo ya kobelela Yahweh eza lolenge nini? Pe lolenge na yo ya kopesa Nzambe mabonza ezali lolenge nini bien-aimé? Bible ezali kotalisa biso na mikanda ya Moïse ke pona belevitiki bapesa mabonza bien-aimé Israel bandaki komema mwana ya meme ya bambula sambo ye wana siko babandaki kokende kopesa offrande. Me lelo makila na Yesu ba mama epetola biso. Yesu tango ayaki kokufa na ekuluzu ayaki kosala ke biso tozwa lisusu pasi te kasi tozala na bomoi ya tango nyonso. Alléluia ba mama. Ebele Nzambe aponi balingi kosalela Nzambe te bazali kosala ba aventure. Ebele bafungoli beglizi ba mama ezali pona koteya liloba Nzambe te mezali pona kolia na komela. Ebele bafungoli eglise pona bamona yeye tango ateyaka bamire kweyaka. Ebele bafungoli beglize amimona kaka bandimi bazali eloko te yende mutakomona Nzambe liboso. Nzambe azali kopesa biso musala oyo biso tosengeli kosala me biso tozali kokende na bafere na biso. Biso tozali kokende na misala na biso. Egoïsme kaka biso na bakati eglise. Tozabe egoïste bien-aimé. Awa Saul akomaki lokola pilote aposte Pilate. Aposte Pilate tango peuple zoko tuna to sala nini. Aposte Pilate ata asukulaki maboko bien-aimé. Esika wana sekele moko ezalaka nango atikaki fever basala oyo bango balingaki. Alléluia. Ayokaki peuple bien-aimé. Apôtre Pilate ayokaki peuple. Awa pe lisusu Saul banzela Nzambe atindaki ye, musala Nzambe atindaki ye, yango te ye asalaki. Take Samuel azalaki pembeni na ye. Musali Samuel musali malamu, profete malamu na Israel. Apesi Saul toli alanda nzela ya Nzambe, alanda musala Nzambe apesaki ye.
totangi ke Saul alobaki ke asalaki posa ya batu na ye oyo ye azalaki kotinda. Alleluya bamama. Amen. Nakokamwa ole profesere oyo azali kotangisa bana, atangisa bana na lolenge ekoki, sikoyo profesere nde mutu bakomi kotangisa na bana klasi. Tanke Jésus Christ azali koloba mokonji akoki kokoma elevi te. Mutu oya yebi azotangisa mutu bien-aimé akoki kozonga sima te pona batangisa ye lisusu. Alleluya. Musali Samuel, musali malamu ya Israel, musali oyo abengami mwana ya mama Ana, mwana ya likinda, mwana azalaki sakrifie na maboko ya Nzambe. Nzamba sepelaki mingi na musali na musali Samuel, pwete Samuel abandaki kotosa mitindu ya Nzambe, ndenge Nzamba abandaki kotinda ye, ndenge Samuel abandaki kosala. Bien-aimé, tozali kopesa mabonza, tozali kopesa badimi na ofrande, tozali kokende na lolendo, ozali kokende na envelope ya dimi, ozali kokende kotia yango na fiere, mukili mubimbe ezali komona. Nzoka nde ofrande eza eloko moko special. Eza eloko moko oye simba mitema ya mundimi. Mundimi ya solo, tango apesa kadimi, eza na tina pesa publicité. Bien-aimé, balobi na biso awa mbongo eleki botosi. Ata chaque mois ozalaka na carte ndenge na Afrique, carte oyo bapuentaka, eza carte te mutu simbi kondima ya mutu. Tomona ngo tango toyebaki Nzambe mingi te. Ba mama bazolengi la carte, mutu alingia kufa bake kofuta dimi. Ezalaka dimi te bien-aimé. Ezalaka nde niongo ya mitema na biso oyo Nzambe akotisa biso. Alleluya ba mama. Amen. Bible ezali koloba totosa mibeko na Nzambe pe tolanda misala na ye, tolanda Yesu na nzela na mulende. Na kati ya kotosa mitindu nde tokozala libonza ya malamu liboso ya Nzambe tata. Tokoki kokende na mabonza na biso te soki biso tozali kotosa Nzambe te. Pwete Saul atosaki Nzambe te bien-aimé. Yesu azali malamu koleka mafuta ya nzoi. Bible ezali koloba oyo akondimela ye, akozwa bomo ya seko na seko. Mwana moko kaka ya likinda, oyo Nzambe tata akitisaki na se. Tanke Nzambe tata ayaki kokita na nzoto ya Jésus Christ. Yango babengi ye tata mwana pe molimo santo. Alleluya. Nzambe atindaki Saule akende koboma bamalekita bien-aimé. Atindaki Saul akende koboma bamalekite, akende kobundisa na malekite. Bien-aimé, tango komaka liboso ya mutu oyo akani kopesa poison, omitandi, omikabi mbeka. Yango wana ozomona lelo poison ekomi kosirkile, mutu akoboma yo ezaka mutu oyo yo ozomela na ye. Nzambe apesaki Saul etumbu. Pona nini nzela Nzambe atindaki ye, yango te nzela ye akendaki. Atosaki mibeko ya ye moko, ole Saul atosa mibeko ya Nzambe. Saul azangaki botosi, Saul azwaki maladi bien-aimé. Likola kozanga botosi, Saul abelaki, Nzambe abuakilaki ye maladi. Na 1 Samuel 16:13. Et Samuel 16:13 bien-aimé, pardon. Esika siko tango Nzambe abandi komona Saulu, atengami deja na musala ya Nzambe, fallait approcher David. Atindaki Samuel liboso ya David pona kende kopakula David mafuta oyo ezalaki kolekelengi ya nzoi. Mafuta oyo etombolaki onction epai ya David pona akoma lelo adorateur. Mafuta oyo epesaki ye pouvoir bien-aimé tango Nzambe abwakilaki David, tango Nzambe abwakilaki Saul malade, docteur ekomaki siko David. Alleluya ba mama. Amen.
Samuel azali koloba na Saulu makambo yo sali ezalaka boye te nzambe atindi yo na nzela mususu yo zali kokende na nzela mususu. Bien aimé, combien de fois ozali ko gêner église mubimba e gêner. Bien aimé, nalobaka soki okokaka lisusu ko gêner te, ko gêner na yo te. Soko melaka bakisi ko gêner na yo te. Zwa kaka horaire na yo ya losambo, ozali ko sambela normale ba mama, ozali ko tanga makomi, ozali ko sambela normale, ko gêner te pono zala muyibi ya liloba nzambe. Alléluia. Amen. Ebele ba jenaka na kati église to gêner biso nyonso, mais quelque part ya zali ko kende komela mai. Tokeba ba conséquences ezali. Ozali ko kokosi la geni, ozoya ko sangana na baninga oyo bazali ko gêner. Ozo ke tu fais gêne ya baninga bien-aimé. Otosaka nani? Otosaka mitindu ya nani? Otosaka dimi na ofrande yo pesaka. To otosaka nzambe. Alléluia ba mama. Na pegisi ko pesa dimi te ba mama. Dimi esengeli epesama. Me dimi yango pesa ko pesi la kango lolenge nini? Na lolendo. Ba yeba vema ke yonde mutopesa kadimi, yonde mutopesa ko frande. Ozo pesa dimi na yo na ofrande bien-aimé. Yeba pe kotosa nzambe. Botosi Bible lobi leki mabonza. Botosi leki dimi bien-aimé. Soki tokotosa nzambe wana tokomona bokonzi ya likolo. Mais soki tokotosa nzambe te, tokomona jamais bokonzi ya likolo. Bible talisi biso kana muka na makomi totangi oboyi mitindu na nzambe omemi lisumu. Lisumu na yo ekozala lokola lisumu ya kindoki. Saul abuakaki makomi bien-aimé. Ngai na mona tata leki na ngai azalaki musali na nzambe. Oya landaka papa na ngai. Papa leki na ngai asalaka ekobo. Papa leki na ngai akwei yaka na lingomba. Papa leki na ngai omemi tatango akwei akomi komela masanga. Na kati na masanga wana biso tozalaki bana mike. Tokomi koyukela papa leki na biso maua. Papa leki na biso akomaki lokola kaka mutu kaka ya bongo kaka. Alléluia ba mama. Amen. Toke baba mama na musala nzambe. Toke baba mama na musala nzambe. Babla kaka na nzambe te. Soko ndimeli nzambe ndimela ye na ndenga solo. Soko landaka mibeku landa mibeku wana na ndenga solo. Mukolo kaka yoko kweya marika nzembo totangaka ekalati kya nzambi kisidi sotoka kunima benasidi mani masidi lokota wela dide wela kibanze wela didi wela kibanza na sotula kardika kumunzila yaya imene amene. Saul abuakaki maloba na nzambe. Tango alobi ke alanda Samuel. Samuel alobi ke ko landa ngai te. Puete yo na nga tozali na identité moko te. Bien-aimé, makomi ezali koloba na mukanda ya Malachi. Mukanda ya Malachi 3 ezali koloba na biso na verset 8. Tozali na mukili oyo, me tozali différent. Tozabatu ya mukili oyo te bien-aimé. Yo soko mikoti saka na mulongo ya batu amasanga. O mikoti saka na mulongo ya batu oyo bamelaka diamba. O mikoti saka na mulongo tika na mela na ngai. Un peu de vin, bien-aimé. Kozala Saulu te na ndako nzambe. Saulu abuakaki bokonzi na ye. Nzamba permetaki David akende musala na ndako ya Saul. Atuna kinani akoki kosunga ngai take maladi ewutaki nzamba tindili ye lisusu Saul David. Yango toyokaka ke David akomaki musali na ndako ya Saul. Nzambe tango abuakelaki Saul maladi, mutu abandaki kobeta lindanda pona Saul ezalaki David. Yango wana toyokaka ke David akomaki serviteur na ndako ya Saul. Alléluia ba mama. Amen.
1 Samuel 16:23 lindanda oyo David azalaki kobeta yango bandaki kokalme milimu mabe oyo Nzambe abwakilaki Saul. Saul asalaki lisumu bien-aimé. Peut-être yo na ngai pe tozali kosala lisumu mukolo na mukolo. Tosenga Nzambe alola alimbisa biso. Tosenga Nzambe ya lola ayoka biso mawa. Tosenga Nzambe alola alimbisa biso poete ya lobi oya ye na lisumu na ye puelele alimbisaka ye. 1 Jean 1:9. 1 Jean 1:9. Mutu oya ye na lisumu na ye puelele Nzambe aza capable ya kolimbisa ye. Bien-aimé tozali na mukili oyo me tozali bato ya mukili te. Malachi 3:18. Bien-aimé tozali komona mususu azali na église. Azali kobina ebele balingaka adoration te. Neti bato ya lolendo, bato ya loyenge balingaka adoration te. Balingaka kaka louange, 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 louange. Bien-aimé nasuki awa tika ke Nzambe alola apambola biso. Tozala lokola Saulu te me tozala bato na botosi, totosa liloba Nzambe, totosa makomi na Nzambe. Soki natali Jonas bolimbisi bandeko, Jonas batindaki ye na Ninive, Jonas adeviyaki ake Tersi. Yango akendaki kokota na libumu ya mbisi bien-aimé. Tango tolobaka Nzambe azali miséricordieux, Nzambe toza na ta ya grâce bien-aimé, ta ya grâce, yango pe tozali kokufa, tozoyeba teke ba mort subite na mabota na biso ezali kouta wapi. Punition ya Nzambe ezali pe pona kozanga botozi. Alléluia ba mama. Amen. Tozala lokola Jonas te. Tozala lokola Saul te. Jonas batindi ye na Ninive yake na bato ya Tersi. Saul batindi ye kende kobundisa bato yo kende kobeta bango ye ake ko adore bango. Ake kopesa bango mimu. Bien-aimé ko sambele ezali na bumama te ezali na mwana te. Soki balobi lusambo ezali lusambo. Soki balobi misala ya Nzambe ezali misala ya Nzambe. Totika semblant. Totika semblant soki te tokotikala na nzela ba mama. Conclusion na biso ezongi totosa Nzambe. Napesi maloba epai ya mama Marikise ayeba kolendisa biso 2 minutes apambola liloba na Nzambe si mazongi si maloba epai ya moderateur. Moderateur aza lisusu te saki abimi. Si mama lobe kokende epai ya mama Ana. Ya merci na opesanga liloba. Nasa biso nyonso tomiyokeli oyo molimo alobi kati na biso. Na nzela ndeko na biso mama Makiese. Oyo aza na matoi ya koyoka yoki malamu. Nyonso na kotala na lolenge mama na biso asili kolendisa biso. Ezali kolakisa ete totambola na kobanga Nzambe pe tozala na botosi. Po moto oyo aza na botosi akotambola na kobanga Nzambe akoki komilakisa te, akoki pe kosala makambo oyo Nzambe azali kopekisa te. Akozala tango nyonso mondimi oyo amikikisi biso bandimi tosengeli ka tango nyonso tomikikisa. Pe ba mikolo na biso balobaka eza proverbe ke tango liboko ya droite ezokaba liboko ya gauche eyeba te. Soki liboko ya gauche ezokaba liboko ya droite eyeba te. Eza maboko biso toza nango te. Wana nde eza elobele sadike tango yo ozosala likambo nosala yo na Nzambe na yo kolinga teke likambo yo ozosala mokili mobimba bamona yango.
po mingi bakoma lelo suka kosala likambo fo ekoma mokili mobimba. Bon, eza na makambo mosusu oyo esengeli bato bamona po bazwila ngo ndakisa balanda. Me makambo mosusu neti oyo etali badime baofrande eza likambo yo na Nzambe. Eza likambo te moto mosusu aza na pembeni ayebake yo pesaki 1000 euro, pesaki 500 euro na dime na ofrande. Eza likambo yo na Nzambe na yo. Ezalaka likambo ya publicité te. Nango mama tolobi merci, toza na mingi ya kolendisa te mpona ntango na biso. Tosimba kaka oyo Nzambe azali kopesa biso mokolo na mokolo. Po mikolo nyonso bazopesa biso bilei ya molimo, malobo ezali koya pamba te. Ezali na koya mpona kolendisa kondima na biso. Soki toza kati na banzela wana kobunga po tozonga na nzela ya solo mpona mokolo ya suka, toyeba kozwa litumba ya malamu. Tobondeli na kombo na Yesu. Yawe totondi yo tokumisi yo po tozali malamu. Totondi yo Nzambe po toyolingi biso mingi. Papa yangwana tango nyonso ozali kolobela biso na nzela maloba na yo. Ozokolakisa biso lolenge nini biso bandimi tosengeli tozala. Lolenge nini biso tobengami bana na Nzambe tungi kosala comportement na biso. Lolenge nini kozala etamboli na biso esaleli na biso. Nango Nzambe sunga biso papa. Kati na mokili oyo tozali moyini azali kokweyisa bandimi. Moyini azokomema bandimi na banzela mabe. Pote bakoka kotosa yo Nzambe te. Pote bakoka kubunga. Azali kolakisa bandimi bosengo oya mbangu ekusila na mbala moko. Azali kobomba bango bisengo ya lola. Nango papa sunga biso. Fongola biso miso molimo poto mona na mosika. Bisengo oyo bombeli biso. Po bisengo tozo mona lelo oyo na tango moke ekobunga. Kasi bisengo oyo bombeli biso Nzambe kozala seko na seko. Nango papa simba kondima moko mosusu na biso. Simba kondima kati na mabota na biso. Kati na bana na biso bandeko na biso bakoko na biso. Simba kondima na biso papa ebunga te. Totiki yango ete zipa makatango nyonso na nguya makila na yo. Pote moyinya yiba kondima na biso te papa. Pote mingi na tango oyo kondima esili kobunga. Yawe pona makambo ebele ya mokili oyo. Batiki banzela na yo balandi banzela ya mabe. Na basali ya Nzambe bazali kotika yo Yesu. Bazolanda banzela ya mabe pona nini? Pona bozwi ya mokili oyo. Pona kozwa bozwi ya mbangu. Orke oya yo Nzambe yaka na tango oye koki. Nango papa sunga biso. Totondi topesi eteni ya zome pa ya mosali na yo. Oya lobi ya mingi Nzambe. Tika ubakisila yo oye zangi. Ubakisila yebo yebi pote lobi kuna koka kolesa biso kaka. Na oyo Nzambe kuyeba kopesa ye. Pe biso to yoki na kubuaka te. Kasi to yoka na kubomba pe kotia na misala. Pote eba kopesa biso mbuma kitoko pe koteya yango na baninga oyo bazana na distraction na kati na kondima. Nango papa tolobi merci. Totiki nyonso na maboko na yo. Salela biso tango nyonso ngolu na yo. Eumela kati na biso Nzambe po tozala bandimi ya solo. Tozala bandimi oyo molende. Tozala bandimi oyo penza tokotambola na solo nyonso pe na kondima na biso na nzela na yo Yesu Masia. Tosengi bongo na kombo moko kaka Yesu Masia. Tolobi amen, amen. Napesi malobe pa mama Ana. Amen, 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 amen. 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 Ba mama toyoki prière na biso komi na una suka. Toyoki mutu na mutayoki na ye. Maloba na biso kaka tozana yango. Maloba na biso ya mokolo ya mine. Yango kaka tozana yango.